Pene prison, Kamerhe azotuna ngai, nga mpe natuni ye, ngai na yo tuza wapi? Bino nyonso bozoseka biso lelo, toza na prison, bozela tozobima. Oyo azondima yango akende Poto. Poto bazobanga moto akoki kolinga akende Bakongo, azobanga corona na Poto. Kala ezalaki receve France, amen papa. Mikolo ekomi receve Italie. Ozobenga nga ndoki. Bokende Bakongo, Nzambe asunga. Bokende Gabeka Mwanga, mabia te bima bino, Nzambe asunga bino. Bokende Bakongo, oyo azondima yango, Nzambe apambola ye, amen. Tumonani mokolo koya. Oh, noti oloba ngai banda mosala na mama biso, bango nde baencourage nga nasala, nasubi ye. Bambote na bino pa John. Maître John atindeli nga mbongo, me moto alia yango eza Jos. E pa John, otindela mbongo, opesa Joyce, ma Micheline, toyokani ya bongo te. Mama basola kaka naoyeba, nazongi mwa mobali. Motema na ngai etondi na bolingo ya mobali alandanga na kunda, naleli mobimba na ngai. Roi du rire na mokili na Kisasa na Congo eza Esobe. Ya nano otalisa bato bavérité, roi du rire eza Esobe, ambassadeur du rire eza Saisai. No baesu nini, soki mofinuku ya dirik su ezalaka nani, dauphin Mbula Matadi. Bonjour, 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 na abonné sa Vérité Universelle. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois dans l'émission na bino, les news de Joyce. Hein. Les news de Joyce, c'est toujours kawana pour nous ressaler la bino musala, pour nous ressepelisa bana monde entier, abonné fidèle à Vérité Universelle. Hein. Laisse bino tozala kaka ah pour nous sala musala, rien que musala awa nde balobi awa lokute les kakate vérité, rien que la vérité babi mélange les news de Joyce. Hein, na Vérité Universelle esalaka poison, mpo awa ezalaka rien que la vérité. Je passe derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman babi, hein? J de love, J de love, J de love, mobala nzela mine, mobala molai taka lelo mercredi, mais J de love vraiment koteli biso na tuna baby babi, eh. Bosisa yango ntina ti. Je dis bonjour à mon boss, maître John Motema, maman Micheline, la reine mère, la queen manda na biso ezalaka nde maman Micheline. Je dis bonjour à mon superviseur babi Papi Okongo, balobi hey! Superviseur ya mbiji babi, superviseur ya babi, superviseur nanga azalaka pembe mbinga responsable. Je dis bonjour à toi papa alingaka alia na bakisaka likofi ezanga frontière, bobundana nango mpo biso awa nde toakaka mpona osala mosala. Je dis bonjour à toi babi Tracy Chupamba de Paris, mwasa pembe, mwasa nzela minu. Je dis bonjour encore à toi babi Rit Omoti, nasekaka mpo nazalaka na raison par rapport à taille, la patronne. Je dis bonjour à toi, bonjour à toi Naomi Bekanga, porte-monnaie magique ya ye bimisaka kaka bahéros, hein. Rien que héros. Et je dis bonjour à toi babi Divine Kavira, la maman de Manuela Rosie, hein, babi RK ah aussi sango china chipo odundango kani nasaka bino babone fidèle la Vérité Universelle, ngai ya bino Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la part, Benzema de la presse, hein. Nazaka toujours wana mpona osalela bino mosala. Lelo na les news de Joyce, vous comprenez, lelo tovandi te, toboyi ovanda. Lelo vraiment tongaki totelema mpo humour eye na bandako. Soki ozalaki na stress, yebaki na émission ya lelo okoseka. Lelo vraiment namemeli bino humour mpo lelo nabaki na ovanda te. Lelo vraiment naoza mobimba mpo boseka, namemeli bino esengo lelo na les news de Joyce ya lelo. Vraiment, en tout cas, toyambela bino Emidad, Eminado babi, autrement dit aloba ye na pede nada baowelela nini, ye na tanti Linda bawelela nini, nani aleki nani, ye azalaki mama me akomi tantine. Tokoluka toyeba. Junior, hein, J de love, mobala tuna baby, fongolelanga vraiment plateau, nayemba déjà Eminado na kati ya plateau nanga. Emidado, ça va? Oui, ça va. Bonne santé? Santé kitoko na ngola Nzambe, kandi omona nde santé ezali. Kala bokenda. Oui, nazalaki na Pointe Noire, nayaki na Gabon, nayaki na Angola, bana Brazzaville bambenga be président du 15 au 15 production. Na Brazzaville ayambaka biso nyonso na bacharlie vie de loin, ayamba presque bacomédien nyonso ya Kisasa, abaye Minado, ayamba mpe Minado. Yo nazongi mpona baconfinement, me naza babon balobani Nzambe na nasubi ye. Bambote na bino pa John. Maître John. Maître John atindeli nga mbongo, me moto alia yango eza Jos. E pa John, otindela mbongo, opesa Joyce, ma Micheline, toyokani ya bongo te. Mama basola kaka Eminado ya libinza kulu mbimbi likofi électrique mille fois, bacomédien ma Denise na bango nyonso ezalaka Eminado. Eminado. Oui. Mais quand peut mama peut tozala to faciliter Junior au montage pour ça mosala bien. Eminado, silence na terrain, qu'est-ce qui ne va pas entre Eminado lelo? Comment oza na question po babi Rito Moto abaki so nakuta na Eminado, fana tune question Eminado. Rito Moto. Rit Omoti. Rit Omo. Mongala solo. I love you so much. Ok, comprenez, hein, comprenez que na kati ya plateau na biso toza déjà na Eminado, na ye vraiment nde tokumbela Eminado. Bato bana monde entier na baabonné fidèle ya Vérité Universelle oyo badaya bamesana déjà kolanda a na kati ya Vérité Universelle, baluka bayeba Eminado abanda na mosala epa nani. Merci. Bana monde entier, Eminado abanda mosala na mama ya bango. Ntango mama biso wana nazemi, ando olia mabele mingi, etie de mabele ekota nga mpe dérange nga na bouge ata na bouge boye, mama libumu eningana. Donc na banda dako kosekisa na hôpital, ndeka babotaka bana bamama kobota yango lelelela inge nanga esekisa na badocteur. Et ça veut dire na bandongo na mama ya biso eza don na ye lungwa. Je salue Queen Made Yamba Liosomo Maki Koso. Je salue Miss Nada. Je salue Tantu Linda Losako. Je salue encore Mike la Duchesse. Bapesaka Bamboto, on ne sait jamais. La seule, to le seul comédien, to pe comédien de bobenganga, oasola bien, na batu nyonso, c'est Mama Emina de Libinza. Alors nga bandana miso bon, nga bandana na Nzambe. Jos, mikolo nakomo banda na Nzambe. Faut koadorer ye, babanda bongo. Nzambe na vraiment ezalaki okie ezongi. Babanda bongo te. Je salue ma copine à moi, Ujana de la presse. Oui, ma copine à moi, c'est Kana France. T'as mis nous pemba autant na lingana buso bate. Je salue encore ma copine, elle s'appelle comment? Moi Sandiji, moi ça pembe wana. Comment nani? Eh Barbie, Barbie yo bon Eminado. Bon on adore na Nzambe. Ba yo parce qu'on voit tantine Eminado, mais ba yo ka maman Eminado après. Nayembela Nzambe nzembo yo ngani. Mpona osala plaisir ya mutu na kilote, moto na coupe mpona journal lelo babisu de love mobala termine, vous comprenez, parce que amesana na biso boye te. Lelo vraiment tomoni changement vraiment ya babi régi lelo. Napona kaka, naponaka nzembo Nzambe. Bon, bamama, bandeko, avant toseka na ndenge na adore Nzambe, mesdames de messieurs, partout na monde na ntina omona mokonzi ya Lyon, mokonzi ya Italie, mokonzi ya Brésil, Eminado na bino ya Libinza ye bakokaka te. Banda baonana na vitesse, baozwanga mpe kaka te vitesse ya mopepe. Tokangi bamiso, to adore Nzambe. Nalingaka fort ayembi nzembo ya motema na nga soki etonda na bolingo ya bolamu. Oyebi nzembo te, bolamu eleki betise naluka ngo. Voilà, nazwa yango, naoyeba, nazongi mwa mobali. Motema na ngai etondi na bolingo ya mobali alandanga na kunda. Naleli mobimba na ngai, présente babilembo ya bolamu Yesu amemi. Naleli kimia akoma moninga na nga, ata misolo ezomonana te. O na Kongo bazelaki nga système ya lapidation, nzoka accutement. Jésus m'a surpris, il m'a surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris, aza bolingwa motema na ngai, alongoli soni. Nzembo na raison na Mbamo Junior. Masuba. Comprenez que nous sommes déjà avec, hein, Babi Eminado, ya Libinza. Libinza, ma Denise na bango nyonso, mille fois. Enga za ma Denise, bo mama na bima komoni mama Olive, siko nga na ne. Ma Kinzenzengo, te nga ma Denise. Je salue ma Denise, je salue président de la République, papa na biso, je salue ba politicien nyonso ya mboka na biso. Non, na oloba nanga te. Roi du rire na mokili na Kisasa na Congo eza Esobe. Ya na notelisa bato bavérité. Roi du rire eza Esobe, ambassadeur du rire eza Saisai. Na baesu nini soki mofinuku ya diri su ezalaka nani, à part Dauphin Mbula Matadi, mama Eminado, bango nyonso na nsima. Oko comprenez, hein, babi lelo mercredi lelo. Pesi mbwa boyi, bocomprendre que équipe technique ezaka wana epesa je vois déjà. Je dis bonjour à toi Bafosette azalaki ta ye parmi nous. Je dis bonjour à toi babi mwasa Bafosette Ozemido mobala Bafosette epesa zuwa te. Nani azalaka original, nani azalaka pirate? Ok, comprenez, babi nani original, nani ya faux, nani ya pirate, eyebana kaka. Eminado. Oui. Epamba losombosaki combien d'années? Oh, nuti oloba ngai banda mosala mama biso, bango nde baencourageanga nasala. Kasi combien d'années osala na groupe ya bato? Oloba mpe groupe ya bato. Mpe mamba lesomo na joue te. Ojoue te, te na te? Non. Donc yo bima noka yo ka boye. Obenga kulumbimbi ngunza, baocomprendre te, mais na joue te, naleka mpe na bamouvement bato ebele, papa Lobin Clever, kene kene mpaka bilengi ere moko mpe na joue pa Mastor Nada ere moko mpe. Ah, Mastor mpe azalaka nani na yo? Azalaka chef? Oui, azalaka chef na mosala ere moko mpe. Mais groupe nanga ese 12 ans, yanga mo ese 12 ans, parce que na monde ngo ebika monde nde ezalaka. Fu lekaleka noti miko baokoosala combien d'années? To compter déjà? Nasala bani te. Oleka kaka. Bon, na débordaka ebandi mpo nini bino boza na baquestion? Mais oui, parce que il faut toyeba carrière yo mo d'abord. Na carrière, osali combien d'années na carrière na? Eh, mais eza scandale. Loba. Eso nalobi, nakotuna question moko. Baréponse na nga, voilà, eya lokwa no bazala mingi te. Soki napesa bani nasali na mondo. Oui, mokonzi abi 1 mètre aide public oyo baotala biso. Loba vérité, combien d'années? Eminado, boscandalize ngai. Bandeko na nga baotala émission, baotala chaîne na biso, komona yango Vérité Universelle, oyo baotala mama Eminado. Nase bamvula ebele, mais soki naloba yango, naloba oka moko bomona Eminado, boyoka basango. Mais naloba nanga te, naumeli, bato bayebi e, parce que groupe ese 12 ans bonga nga mo siko. Oui. Tala caméra. Natali caméra. Nini etya kilo? Toyeba baneno na. Oyo etya kilo, oyo etya kilo eza degré vitesse nakomi nao, bakoka te. So na naposa na bando otire kaka masasi, ozostope nga nanu mabanguna te. Okoyebi siko nalinga aye na motu mobele anayambaka Eminado, azalaka déjà donc ya sepelaka déjà mpo. Kombo ye nalinge mpo na olinga mpe ya bato mikolo. Junior, komone Junior J de Love. Aza J de Love oyo tukilota ble, oyo tukilota ya ble wana. Boso eza ye te. Eh, pardon na nga. Afungoli siko mpo namona nzela minu. Ozanu nango me fo ilembisa manti. We tobetabeta babi Minado akomi mpo oyembela Nzambe, akomi mpo oyembela mokili. Oui, nazala mille voix na masolo, na masolo obeta lo na osekisa bino degré no boseka te, bozwa mpenza na mitio bana poto yo tikelaka te. So toyambi Eminado na émission na biso, donc tosekaka mpo asalaka mosala na ye bien. Eminado, sepelisa bana monde te, première partie. Nanga tobana bane na Nzambe, tina tobana so na misa mokili. Kasi sepelisa déjà bango. Junior, sala mosala no papa, bendelanga vraiment Eminado. Voilà. Mais yo ozala bongo olinga Junior te, s'il te plaît. Merci. Ndeti bamisie mokili, bamisie nani bayebeli, nalinga bamisie nyonso ya Kisasa. Nalingaka Watanable Goga, nalinga ya Alain Piana, nalinga esumu nani baza ebele, Ferre Gola, Fally Ipupa, Aigle, nalinga bango. Mais naomeka oyemba banzembo mike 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 na banda ya nani. Bon, mpona osala plaisir à Jus de Love, banda Fally, po Jus de Love par rapport. So nzembo Aigle, nzeti nzembo ni nzembo Aigle na oyeba, nayebi ka nzembo kera pamba, soki mai ya miso ezali liziba ya Betesda l'amour, oyo nini lisuma ya bolingo etingaminga nzoto elewa, nayebi ka wana. Toleki na lisusu bato, chose étonnante, moto alela sourire akomi lelo kolela ye. Ibwato nani susu, misie biso azali pa Jibe Mpia na lungwa. Mama e, mama e, mama e, mama Suzana yela, nakomi te na destination, bidimbu ya kokamata ngai. Chéri, komisanga, komisanga yeye non olela. Pardon, qui encore? Naoke mpe na baanimateur, hein? Animateur nini yango soki abinisa ya biso, tobinisa biso? Animateur nini tobinisa biso na bo actrice? Tokokosa vraiment plaisir à Papa Wemba. Papa Wemba. Benda vraiment. Papa Wemba, eh? Nameka ya Papa Wemba ezala mpasi, mais bosekanga te, na omeka Papa Wemba ezala degré, ezala mpasi moko. Ozali nanu na motema, bosekanga te, ozali kaka esika ebetisaka moto. Nasukisi na bon chinois abetanso mabe, ofinalise poine nayembaka Pa Wemba. Jos, pardon, jos fo opesa nde bavoix, bato oyemba, bamisie bayebele, baotrouble ngai. Mona omona koto obina file koto nani ndenge nabwaka sikoyo, nabwaka nzembo ya nani yango bo bana poto. Na kesko na baanimateur, na kesko na baanimateur, to na Bill Clinton, to baanimateur baza ebele. Jos ya koyebisa animateur nini nabanda siko payembo, nayembi kaka moke. Kwita bolingo na ekosingo na plonge na piscine ezanga mai, na mbeto ya lopitalo nga losambo e epa na Yawe, namona yo ya suka. Soki obona yo koya e somba déjà couronne fleur, akufa nanga yelero oh. Baanimateur. Ok, comprenez que toza na Eminado, tokota na baanimateur. Neti nani yango nameka? Eza eloko ya Bercy mwana. Bercy mwana neti zemoni oyo ntango azalaki pa Ferre Gola. Nyonso ebuka babiloko na ye, totuni banene. Mikolo misa classique, eh? Aomisakri mwa sika nanu te. Baluba balela kolove ka mingi te. So naboka oyo ntango azalaki pa Wazeko, nde nalinga yango. Anga Bercy, nakendaki na vecha banasi tikiti ping, nakendaki na vecha banasi bandeko, oka nakomi na vecha banasi bandeko, eye na vecha banasi, namelaki masanga, naliaki o ah. Na vecha banasi, nabinaki misika kipitila pe hivi ekomi na kozonga putuku na nsu baokamwe toki animateur sunani. Ngai napesa yo bokombo bwakaka. Ndeti animateur nani? Tiko na terrain mombo, yo moko okoko retrouve te. Animateur nani susu? Brigade Sarbati. Brigade na nzembo oyo, nzembo nini? Fozongisanga ntango mosusu na bosana. Yo moko na rando, ata rando mema biso na nyonso, ata junior kutu nde otala olembi te. Rando krango ezala ndeni? Zongisanga na odios i zongisanga na Tuna yanga baquestion yo olobi nalukelo bato. Ke naponeli o motu yo nde. Nzembo rando esaske ebanda nde nini? Opona bwaka bokomprendre nga nayemba te na Bando. Fosenga mingi Jus de Love, mpo ye azalaka makasi kota kobina, donc seke ye senga ye. Ah, papa, pekisa balela yo yango na pekisa ya yo bana, napekisi bango bayokaka te. Affaire alliance bakoza, affaire arando toke eza pema otumboli jose rando nesu. Oyebi ke ti oyembi, ti obwaki bongo kuna, kasi kobina ozobina te. Na obina après nani lisusu, nani lisusu? Toluka esu mutu mosusu. Eh, nga azala bongo, basenge nga trop minado oyemba, yembela biso mpe bavoi bato na oyemba mpe ya mise nayaka na sumu na comédie te. Propose animateur nini bo tozonga na kati ya masolo. Nayebi su te, baanimateur bayebi eseke tochange. Bon, Jamaïque. Jamaïque. Formidable. Yaboki, yaboki, aboki lende wana ye te. Ah! Nayebi kaka lindende, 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 ezebinaka bien. Bina kasi. Bina mpo Eminado lelo ayeli biso kaka na nyonso, na koyemba. Na Alobi aba nini, koyemba aokota vraiment na nyonso. Bina kasi, ozobwaka, ozobina. Naboka nabina nzembo yo oyembelaka yanga mpe nabina parce que ba bituna yanga baketi. Ok, congolais, tozonga na étape wana tozaka na Eminado. Si. Bana poto, bana monde entier baluka bayeba pourquoi Eminado koma utiliser mingi voix ya pede nada. Pourquoi pede nada koma utiliser voix wa baquestion mo mabe, eh? Bandela, bandela question wana, eh. Eminado ozojoue na voix ya pede nada. Pourquoi pede nada azojoue na voix ya Mike la Duchesse? Ah, voix wana ezalaka nde ya Mike la Te yo Duchesse. Tuna toke malembe. Pourquoi lelo bamusicien mosusu azoyemba, ozoyoka voix Fally? Pourquoi ya lempia na oyemba, okaki JB mo boye? Te, nzongisa so na Pourquoi question. ngai baquestion na ngai mpe nango wana. Pourquoi nini? Obi. Mpo nini bato, mpo bato ekomi na ndako so moto aotala. Ba te. Yebisa ngai, voix na yo oloba eza ya nani? Natuni yo motuna, voix ya nani? Ebi siko tolinga lero. Ah, mani mani. Lero ozongi mama, en tout cas esali plaisir na bato nyonso balingaka vraiment. Nde balobi bayaki wa Eminado. Bayebaki te, basutuki sikoyo bando ah, oyo Eminado to basutuki, bayoki kurumbimbi na bango akomi koloba. Donc eya mosala na biso, bato bazopesa fierté ya mboka na biso na comédie, ba pede nada, pourquoi pas mobikisi. Tanti Linda. Tanti Linda Losako, toyali ebele bandeko DJ, pourquoi pas Nkela Yangani, Papa Liputa Sorobo na Eskuti. On est ensemble, tosala kaka mosala mpo art na biso ya Kisasa emata. Oyebi Eminado, lere opesaka voix, tosepela lere okota na voix mokuna, okoti na voix ocrée crée wana, oyebi esalaka bien moko. Oyebi surtout voix Osexy na, eh? mokuna nde esalaka biso bien. Ozaka baproblème bombo, olukela voix nani? Ya mokuna. Ye moto atindi nga bana fibo, bana ya nani, soki ya vite, soki ya nani, partout na mo moto atindi nga nasala voix eza dios nga te ya bokoma te, bolobele nga te, bolukanga te, na omeka voix nani. Évêque mokondo te ya biso moko, tokende na Bandal, degré prière, toke siko na bureau, tosolola siko yo banda opose baquestion, sala oyambi évêque à vous. Évêque, comment vous allez? Naza nanga bien na ngulu kaka nde ozomonanisa bien. Boni malgré mosala, boni santé. Église? Église ezokende bien, toti kosala séminaire la délivrance dans le mariage. Tozosilisa kala mingi te mpo tosala séminaire mosusu oyo ezoloba ke longwa na ndako ya pauvreté. Yango nazolobela bato nyonso oyo bazolanda nga, tout le monde azali awa, oyo azotala partout, Nzambe apambolo bino. Moto nyonso areceve onction, parce que Bible ezoloba na ngai na mokanda na Psaume: "L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien." Woye koya eya basangana bayebele, Nzambe akotikala Nzambe. Nayebi te naloba lisusu nini. Bana ya Renaissance, tozosomba Cristiano, mbongo koki nanu te. Tosangisa mbongo aseka partout na monde entier. Cristiano akobeta 9, Luma kosimba kote ya 7, kala mingi te. Ok, Eminado, groupe no osala 12 ans, mais na 12 ans wana succès, babi succès eza te. Babi yo kendo asimba kisi ya mabe, kisi moto apesa kisi akosa. Nakoki koyebisa eloko moko. Bible ezoloba na ngai: mokebuka kotikala mokebuka, mpo achangeaka te. Ozomona, kisi nyonso eza kisi. Soki ngai nabeli, namelaka kisi. Toye kolobela kisi te, Nzambe nde aza kisi monene. Nakoki kotuna eloko moko: bantu baza na bandako, bayebaka te ke bakomine ebanda ndenge nini. Lelo ngai elongo na bino, pasteur na bino, nazosunga bino boyeba bakomine ebanda ndenge nini. Nabandi na komine ya Bandale. Bandale oyo ebanda nini? Bandale, ozomona ke Pichu na Kanku bazobunda. Orépondre na question nga natuni yo te, Eminado. Babi Eminado asimba kisi ya mabe, yango wana groupe na ye esali 12 ans, mais succès eza te. Babi omonanaka te. Nazozongisa yo na Bible. Okoma na bagag. Nazozongisa yo na Bible. Ozomona kisi yo ozolobela wana etikali moke. So ngai nalobi, naloba makambo oyo nazomona, yo ozomona te. Quand même naza na prison. Soki nabimi awa, naye nasolo na yo, nazonga prison. Yokoki kosepela te, eza esengo te. Tobeta masolo mosusu. Komine na Bandale ebandi ndenge nini? Komine wana ebandi Pichu bazobuna na Kanku. Zonga na réponse na nga. Réponse na yo, réponse na yo, nazongi mama. Kisi eza kisi. Oyo nyonso asimba kisi, Nzambe apambola. Makasi boye, mais succès, okende kosimba kisi, osalaka succès te. Namoni ke namoni nazongono na vo mpona expliquer oyo bien. Ujana de la presse, tala, nakoyi biso eloko moko ese epesaka matuna ya biso. Nanga atanga na bakombo. Naza mis nga nayoka naso soni te. Eza banyonso base basuccès na bachaîne mo a na Kisasa, baza wapi? Ye baza mbangu te na vie. Mwe biso nga na ngunza osala bajete, nakenda na molo molo, mokono éclate, okamwa. Nga na ta bougie te ya bougie esilaka, molili esani ezonga. Kolanda babiloko mosusu ozolanda wana te. Yaya, bawela bazanga. Nzambe apesaka vision, apesaka provision. Elo eleki Nzambe ya te. Me kaka osala makambo, nga soki osimba makambo wana, me kala, me ntongo ata ba 6 h 30 aa na simba yango, me namoni yango eza important te. So est ce que naboye na sekisa onana okasenga? Tuna bango pourquoi nabetaka bango kasi. Oyebi kende na babilo ebele, oluka osama, bato ebele bakasaka kasaka yo. Eza normal. Nzonziki déjà omona okei, mais après ça babengo esu te, bafini yo mopanzi, ezalaka. Est ce que ngai nakosa nyokanka otika nyokanka ndeti ngai na likofele etika bato nyonso bazala baimpoli oyo bamankaka baartiste bavie, et puis natelemela bato balingaka bato baévolue te. Ya tokangi na droite, tokangi na gauche, ofungola kaka makono oleka. Soki itunanga, soki bacomédie ebele, bahumoriste ebele, so ngai nauti batourne ya trois mboka oyo bazoya bango. Vous voyez, ya Nzambe eza kaka ya Nzambe. Ngai akenda na maleme, naka presse te. Bosote na bino, bosala su ngonga mokolo ebeta, moto aforce aza te. Yo lina simba nini? Unasimbi libele nanga yo. Sikoyo nina simba kisi ya John, atindi nga simba kisi pa John, naosimba kisi dolare na ibikap deke naosangisa yango. Ok, comprenez que malem malembe tozochite. Oui. Eminado, mais ka mpo koyebisa biso 12 ans anniversaire ya ata obengisa ya biso te, anniversaire ya groupe na yo eleka d'abord ndeni? Eleki non te, parce que confinement. Donc fetaki yango te, parce que nga nayebi ke obengaki ngo esinga. Ya bar nini non, ah, baosepela bokokutana 50 personnes. Okoki osala ata badon ata na baorphelinat te et tout. Ya anniversaire ya groupe nanga esala bato. Ezalaka nango Merveille ya Mado te? Nani? Merveille ya Mado, omonaki ete nteke ndo asala don danse. Merveille ya Mado. Ozwa bakole. Okombo na Merveille nani? Ya Mado. Oyo abwaka cra ya Mado, ya Mado to Merveille ya Mado. Omema nyonso na osekisa. Nalobi nde vérité ya oyo baosala badon, eza yango mabe te. Bosala babiloko mosusu te na sentiment. Oza no kaka na 300 pamba, osomi no bisomba sombo kaba, bamona kaka oke, ozongi mpa ya bino piaka, bamoni ko okende okabola. Non, c'est pas normal. Bino mosusu toforçaka nature te. Asali ya merci nani ya Mado nde osungi bofele siko. Merci Eminado. Zwela biso nonu voix ya tantine Linda. Tantine Linda, eh, joso na makambo. Tantine Linda pede nada makladisha basala voix nani, voix nani? Salelanga voix. Kasi natuni te. Kaka nde tantine Linda asalaka po asala ndeni, yebisa nde asala. Oyeba po lero oloba lokola nada. Non, balokwa nada. Bosiko bamisu babana balokwa la duchesse. Omoki. Non, boseka nanu après, eh? Losako, tanti Linda. Ah, fo yebisanga nde bongo. Banda siko sie na raisonne, eh, banda siko aloba nakanga mwa maloba nemi stoke. Losako, tanti Linda. Mokongo akoba babetaka mbonda te. Losako, tanti Linda. Batunaka koba na mbula te soki okolala wapi. Losako, tanti. Mwasi ya mongala aleki liboka mpoka na elengi. Losako, tanti. Yo oloba kokabaka, kabelanga mobali na yo mpona ndima okabaka. Losako, tanti Linda. Nasukisi wana. Ok, na okabelo Junior te. Comprenez que toza na Eminado ya libinza na kati ya plateau na biso. Maleme maleme tokomi oshite mpona, eh, lelo asepelisi bino, boyoki koseka Eminado. Oui. Junior, bendelanga vraiment Eminado, sekisa biso mpo. Ok, nasike na bavoix nini, bafa bacomédien. Ouais, là je salue bambote, papa John et maman Micheline, anniversaire na bino otsoleka Rabiber Fekuyu, bambote na bino na babebe na biso. Nakoma oloba mikolo trop, gouvernement moko soko otela biso mamwanganda te, ekomaka bosanga bobaya nino bambila bakoti so biso vi na biso bosona baconfirma dege tobota bapale mokonzi moko bodeconfone omoi mpena Kongo etondi espace otonga lupango ete botia bato confinement na elanga. Boyebi te nzoto oyo ezala koba te. Confinement siko na elanga, siko ntango to trois confine, bosentir ke to emataka ya bato oyeme bato nyonso balingana na mpan moto autana ana pululu na te, bato masani pululu oza ndenge matsuda manani pululu oza inse moye ozwi mwa babe na so nani susu bocomprendre ngai naomekameka bavoix na bango. Tokende comédie sub nani oyo na se voix ne te ezoyeza koyeza. Ouais, bato nyonso tokutani biso nyonso sai sai, bocomprendre ngai nde naoseka naa na kanda te. Lisolo esalaka nga mpasi, basoda mboka bolembisa sodoko mokanga mutu kaka bongo na divagation eyaka te. Kope na ngai ya komema bato 500 mokongo ye namemi moto moko. Bandeko, molimo oyebisi nga saisai simba no makolo na nsima noki boti oh, fopulu. Molimo oyebisi nga senga mbongo, senga deya mbongo na ese vie penga mbongo. Nayoka swahili ya vie oyo nano yoka te. Abimiseli nga carte, nga nafutaka te, je suis commando. Abi eh, commando na yo na mokongo ya mutu so mutuka ekufi bato tu bakitaka ah, mpe montere ekufi okitaka na mai oyo apa nzoka ya bocomprendre nani susu ala wana nde tusululaki tukutani biso nyonso tuza koluba bui wana meki kana otouche touche mpo moko boyambanga e na ovanda calme na osala mosusu nani su comédie su nini baza ebele bocomprendre obosana. Ok, merci, merci. Nabosani motu moko e. Oui. Nanga se message moko parce que nayoki basango ebele egue bazolongwa gouverneur wapiaka. Je vous dis ceci, mesdames et messieurs, je suis gouverneur de la ville de Kinshasa, ya kuza de la nation. Bango tu bayebi yango. Bana ntango tofete biso nyonso tokutana na mogilagila, on va fêter agene masanga mbongo na biso abuo pia. Ok, merci. Kofi na bosa, kofi na bosa, kofi alakenga mbongo te, kofi alakenga mbongo nalinga bon te. Kofi nalinga so naosala kofi nabongisi mwa mabele. Oyebiki bato nyonso basangani olobelaka mopao na profite na mabanga na nga mbala moko eleka vraiment nasukisa nango o mopao nabetaka makambo ya corona, bato tu bayambi nabeta sanse bango tu basali o mopao asalaki de clip wana eleki monga gouvernement ata bino moko vraiment salaka ngele chacho na motuna bango lelo te nayemba. Seke moto asala yo ateka yo amen. Moto asombi yo asaleli yo te, ngai mpe moto nasaleli yo namoni yo te. Aye. Nasukisa ngo après toleka. Ok, merci, merci beaucoup. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Lelo nayembelaki bino Eminado ya Libinza. Ye nde vraiment tozalaki nde na plateau Les News de Joyce. Lelo vraiment asekisi, apesi bilenge naotikela bino yenga déjà na clôturé. Je dis un grand merci à toi balobi, hein? Jus de love mobala nzela minu lelo ayeli biso na swag, lelo ayeli biso na coupe. Je dis bon, merci beaucoup à toi. Merci à mon boss, maître John Motema, maman Micheline, la reine mère, la queen mada na biso nde ezalaka maman Micheline. Je dis un grand merci à mon superviseur Babi Papi Okongo Likofisa Potia papa zala na maman Kabongo. Je dis un grand merci à Babi, hein? Tracy Chupamba de Paris, moi Sanzela Mino, hein. Balobi na mélangeaka bango na Rose po babwakaka beauté ndeti na film. Je dis merci à toi Rosie RK, je dis merci à toi Rit Omoti, balobi par rapport à taille, hein, la patronne. Merci à toi Divine Kavera, la maman de Manuela, Naomi Bekanga porte-monnaie magique, hein, Osemi Énergie, Babi Jerusha Bafosette, merci à toi, merci na bino nyonso bolingaka Joyce Tumba. Sans oublier ah, Babi Ritiana la Razia, ye vraiment kata na mabe kota libanga. Merci na équipe technique mobimba. Ngana bino tokute na émission sika YouTube eza poubelle te. Na tike bino Eminado, Eminado bina yemba sekisa kotelemi na bandako. Pesa makambo. Oh, ozo ebila na esa oyoke ozwati. Na teseka mabanga pamba. Te mabanga te faut sekisa te. Sepelisa bango bwaki mabango bineli bango mwa ndako. Po opesi pe kopesa numéro ya téléphone te. Po heure yango benga Joyce code eya te. Pesa numéro ya téléphone. Merci. Oui, bandeko na yembele bino Jos, namoni na yembi na émission invité na nga ke déjà, nga moko émission nazwi indusa. Yaya, na obetaka lisomo moke mpo na bwaki mabanga tambwa na mokili omona makambo. Papa mwake sa teste pa Gaz Mawete. Tala degré. Gaz Mawete ane mise mo boyebi ba musique abetaka. Ake teste muluba. Batuni papa koyemba nzembo ni ono oyemba milinga likolo so nzembo milinga likolo ebimisika. Papa yemba babandi kobeta instrumental. Papa muluba bandi ba, to kaka papa muluba bandi a raisonner kabeya kamwanga. Ba obeta milinga likolo na tempo musu ya obina abandi. Leke leke le mijinga jikolo mijinga. So oh, geza tuni papa ozoyemba ndeni nzoka oyemba nzembo ya Tshiluba. Ya esili te. Wana o profiter na oloba na nga na bwaka pe mabanga. Bandeko ba bolingo ba bosangani, je salue mama Nyota. Bos, yaya, émission na sire memela makambo ya bien. Mbana nga na France, Joël Meme Luando na lingaka, I love you so much. Je salue mama Nyota babi, soza na poso bika na maladi mombo, wana siko eza Eminado ndosa wana mama ya bango. Tala entreprise to sali degré ya biso sala la publicité ya TVT. Na tenge bino maladi so ngo bika. Ya soza maladi lokwa poison pa ba mama Eminado bikso. To na test ya poison to na anti poison prostate yeke mbangu. O mwa kwe SS pa biso umela te. O mwa na bukani. Azonga mba moko. Bota ko na posa sima teringa pe mama biso apesa yango. Degré sima bo mobala ata ata kuta tonda te akimi yo. Nazwi pe neteko na bayosi mobali yaya botuna basonga ba basa poto degré na linga linga mibali na bango bakoka te. Dosongo bika malade na benga biso na numéro oyo plus 243 code ya mboka na biso 82 98 061 38. Je répète, plus 243 code ya mboka na biso 82 98 061 38. So obengi obika na maladi wana, na maladi ya corona, na maladi mosusu tokoloba te ya ndenge ya théâtre te, bengaka numéro oyo. En tout cas obika même numéro Eminado c'est 89 36 15 887. 089 36 15 887. En tout cas, I love you so much. Botika la bien, tokutani na mokolo koya na sambo, na pambola bino, tomba mabona banda. O aza téléphone, tombola libo moko. Nzambe natiki bato na boko na yo. Soki bazoya te nga nakokufa au pe na prison. Kamera azotuna nga, nga pe natuni ye, nga na yo tuza wapi? Bino nyonso bozoseka biso lelo tuza na prison, bozela tozobima. Oyo azondima yango akende poto. Poto bazobanga. Moto ko kolinga akende ba Congo azobanga corona na poto. Kala ezalaki recevez France. Amen papa. Mikolo ekomi recevez Tali. Eh, ba, ozobenga nga ndoki. Bokende ba Congo, Zamba sunga bokende Gabeka Mwang. Mabia te bima bino. Zamba sunga bino bokende ba Congo. Oyo azondima yango Nzambe apambole ye. Amen. Tumona ni mokolo koya.